Okay, now let's practice the conjugation of the first 10 verbs that we've seen with all the tenses that we've seen so far. Kozala, to be. Present tense. Nazali, ozali, azali, tozali, bozali, bazali, ezali. Past tense. Nazalaki, ozalaki, azalaki, tozalaki, bozalaki, bazalaki, ezalaki. Future tense. Nakozala, okozala, akozala, tokozala, bokozala, bakozala, ekozala. Imperative tense. Kozala is just zala. Kozalana, to have. Nazalina, ozalina, azalina, tozalina, bozalina, bazalina, ezalina. Past tense. Nazalakina, ozalakina, azalakina, tozalakina, bozalakina, bazalakina, ezalakina. Future tense. Nakozalana, okozalana, akozalana, tokozalana, bokozalana, bakozalana, ekozalana. Imperative tense. Zalana, kolinga, to want, to like, or to love. Present tense. Nalingi, olingi, alingi, tolingi, bolingi, balingi, elingi. Past tense. Nalingaki, olingaki, alingaki, tolingaki, bolingaki, balingaki, elingaki. Future tense. Nakolinga, okolinga, akolinga, tokolinga, bokolinga, bakolinga, ekolinga. Imperative tense. Linga, kosala, to work or to make. Nasali, osali, asali, tosali, bosali, basali, esali. Past tense. Nasalaki, osalaki, asalaki, tosalaki, bosalaki, basalaki, esalaki. Future tense. Nakosala, okosala, akosala, tokosala, bokosala, bakosala, ekosala. Imperative tense. Kosala becomes sala. Kosomba, to buy. Present tense. Nasombi, osombi, asombi, tosombi, bosombi, basombi, esombi. Past tense. Nasombaki, osombaki, asombaki, tosombaki, bosombaki, basombaki,
esombaki. Future tense. Nakusomba, ukusomba, akusomba, tukusomba, bukusomba, bakusomba, ekusomba. Imperative. Somba, kukanisa, to think. Present tense. Nakanisi, ukanisi, akanisi, tukanisi, bukanisi, bakanisi, ekanisi. Past tense. Nakanisaki, ukanisaki, akanisaki, tokanisaki, bokanisaki, bakanisaki, ekanisaki. Future tense. Nakukanisa, ukukanisa, akukanisa, tokukanisa, bokukanisa, bakukanisa, ekukanisa. Imperative tense. Kanisa. Koloba, to speak. Present tense. Nalobi, olobi, alobi, tolobi, bolobi, balobi, elobi. Past tense. Nalobaki, olobaki, alobaki, tolobaki, bolobaki, balobaki, elobaki. Future tense. Nakoloba, okoloba, akoloba, tokoloba, bokoloba, bakoloba, ekoloba. Imperative tense. Loba. Koyeba, to know. Present tense. Nayebi, oyebi, ayebi, toyebi, boyebi, bayebi, eyebi. Past tense. Nayebaki, oyebaki, ayebaki, toyebaki, boyebaki, bayebaki, eyebaki. Future tense. Nakoyeba, okoyeba, akoyeba, tokoyeba, bokoyeba, bakoyeba, ekoyeba. Imperative tense. Yeba. Kukuka, to be able to. Present tense. Nakoki, okoki, akoki, tokoki, bokoki, bakoki, ekoki. Past tense. Nakokaki, okokaki, akokaki, tokokaki, bokokaki, bakokaki, ekokaki. Future tense. Nakokoka, okokoka, akokoka, tokokoka, bokokoka, bakokoka, ekokoka. Imperative tense. Koka. Kusengela, to have to. Nasengeli, osengeli, asengeli, tosengeli, bosengeli, basengeli, esengeli.
past tense. Nasengelaki, usengelaki, asengelaki, tosengelaki, bosengelaki, basengelaki, esengelaki. Future tense. Nakusengela, ukusengela, akusengela, tokusengela, bokusengela, bakusengela, ekusengela. Imperative tense. Sengela. Thank you for watching this lesson, and I will see you in the next one.